Shalom peuple de Dieu, le votre humble serviteur, l'apôtre Raymond Amissi, l'ouvrier du dernier heure. Vers le soir, Zambé Akutani Nanga Beninga. Parmi les réserves, moi aussi j'étais. À Beninga n'a qu'à nous servir hier. Nde Ngayoyo, Nazana Katia Kosalela Nkolo Yesu. Bandeko vraiment sengo ezali na bomo inanga koya kotali sabino misala oyo nasali elongo na nkolo Yesu na lisungi ya molimo mosantu na mbula bambula uti koleka 2020 na 2021 ezalokola na ye kotali sabino retro ya oyo na uti kosala po nazali serviteur mutu ya musala ya Nzambe soki nasali musala esengeli pe naya kolakisa bilan est-ce que eza positif ou bien ezali négatif parce que bilan nde oyo epesaka mutu mpifo vraiment naza na esengo mingi ya kopesa yo mbote place yo kolanda ngai très content. Et puis, nazo tombela yo mobu elamu. 2022 oyo ezali année de pluie et de révélation na église Sycomore. Donc mbula ya mapamboli, mbula ya baimoniseli nde ezali kobanda na église Sycomore. Kobanda pona talisa yo mulinga mi malamu yo zolandanga. Na sengi yo na bondeli yo kozapete vraiment telema kaka na HT télévision Olanda ngai vraiment naza na message oyo na koyebisa yo ezali kaka ya koyebisa yo yikampiko parce que na kati ya kotambola lolenge 1 Pierre azoloba chapitre 2 na 3e verset. Soki aussi omeka oguta kenkolo Yesu azamalamu. Mon frère, ma soeur, kolembate. Vraiment telema. Telema landa Yesu. Yesu azawana atelemi azobenga yo na douceur nyonso. Yaka azana poso asalela yo bolamu. Lelo na yeko yebisa yo kaka ke musala o Nzamba bengelinga ezalaki musala ya facilité. Nakendeki na bandi kosalela Nzambe na zamba ya Kimwenza kuna na Kimwenza gare. C'était vraiment très difficile. Nakuta bazamba oyo ezalaki zamba bazalaki ko pratiquer yango te. Ngai na bana nanga tokotaki tokati matiti to jui esika possession ya zamba wana to sambeli to bandi ko sambela et puis to tongi temple ya liboso hangar to saleli yango na zamba wana tangu oyo to sali musala Nzambe vraiment ba fidèle bana Nzambe bayoka kilokito par-ci par-là ba bongola ki mitema ba yaki ba sambeli tozo sambela na bango c'était formidable ba yebi na lakisi bango révélation oyo molimo mosantu alakisa kinga ezali ya kosambela tangu ya kobwaka ya moto biso to sambela ka moto te biso tozwaka kakende tozo bamba nanga libre Nkolo Yesu vraiment atambola kinanga. Makambo minene esalamaki na zamba wana. Makambo minene esalami
alors nakotalisa koloba parce que télévision ezali radio te. Tozali na ba témoignage. J'ai sélectionné quelques témoignages seulement. Parmi ba témoignages ebele mais toponi poni kaka bandambu. Oyo nzamba salelaki batu na zamba tozalaki nzamba kangola batu ya cataracte nzamba kangola mwana moko oyo babandaki kolinga koboma bandoki bakangi bazokata michopo Yonan Yonan bayaki na ye tobondelaki nzambe asalaki bikambo tangu tosaleli nzambe vraiment nzambe alobi vous allez déplacer cet endroit pour aller à un autre endroit nde tokendeki na ngambo esika oyo tolongwe na zamba tokomi esika kote oyo cité bato bazalaki bokomona baimage ezoleka donc eza tellement ebele bokomona yango baimage koleka batémoignage ya ndenge na ndenge tolongwe tant toservir nzambe na zamba toye kolongwa toye koya na esika oyo tokende kozwa esika po totsa etonga ya nzambe en tout cas tosalaki nzambe musala ezala bakonzi mususu ya mboka bayaki pe na baproblème baye bango pe basali ya nzambe bakuti pe ngai naza na nzambe vraiment bapesaki nzambe lokumu balendisi pe ningomba na bandi koservir nzambe c'était vraiment ce n'était pas facile un jour na kati église toyaki koyamba nganga Babino ba ange ale bokita bange nzambe bokita ale botombola ye botombola mutu oyo botombola ye botombola mulimu oyo botombola ye ekende sebikauki bale note sofi bale note sofi bale note sofi beta kasi beta tutu tutu kate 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 Kolo yeso sana bongo. Kushika kuta. Jambo. Tu as contré wana bas yokanaki batindi nganga po ya kosabote na kati église
nganga ye akutaki biso en pleine prière tosambeli tike nganga toye kodetete nganga tobete bakake nganga bima na ndenge atelemi abandi kosala bademonstration na ye na ndenge nganga monaki biloko nyonso ezali koevoke esimba te chamakanda aboyaki te bomoni kame baimage ya nganga wana ndenge akotaki na église na ndenge abimaki ndenge atelemaki na porte azosala biloko na ye wana me esimba te na ndenge akendeki me ana jebisa bino nganga wana yaki na église akoma liboma akata bilamba parce que ayaki komeka nzambe oyo bamekaka te na kati na parcours ya koserve nzambe na mokolo mosusu namoni kaka priere baye koyelanga mwana moko libota moko ye vraiment bayaki na mwana moko azali na lisu ya kovimba Toto la défilé quand la mauvaise sorte de la Toto avec qui dit ma Toto là on a puissant de quand la mauvaise sorte si j'ai un témoignage avec en 2021 avec oui. Grand frère ya famille. Hein? Bakomi si lokola liboma. Lisu tal. Mentala lelo lisu ya mwezo sila. Lisu ya mwe ekiti lisusu. Hein? Tala cliché ya moyo. Mama bakendaki na campus. Bake campus ya moyo. Balobi cancer. Et si ekangi mutu mobimba eloko ya korekipere lisusu ezate mwana liboso ya kata libota mama amoniki asuki mama bandi olela ayebi te mutu oyo apesaki esango malamu ya sikomore batu oyo bayokaka lokola tozo déranger bango bakosemprendre kaka na bango moko ke batamboli na l'église bayamba bango te baboya bango alors basi balembaki na bango baye koyoka sango sikomore baye ngai eloko naza koyebisa yo naza ouvrier dernière heure nayambaki bango biso mosala tosala toyambaka bato sans condition tosenga sans franc te eloko moko te kaka mutu ayamba ye lokola mokonzi mbiksi na ye soki ayambi ye nde aleki na délivrance tosambeli mpo na ye mpe bamilimu wana nyonso epakati mbango alors ntango nayambaki libota wana nasalaki bango délivrance libota mobimba mokolo moko baye nasambeli mpo na bango c'était un vendredi comme ça baye na bonde un mardi nayambi bango mardi nasambeli mpo na bango kaka mardi wana et puis bakangolami baye koya vendredi batatoli le dimanche baye koyebisa baye kotatola monene ya nzambe oyo nzambe asaleli bango ndeko comme naza toujours kosala retro ntango likambo wana eleki mama azalaka kobela nasambela mpo na ye cancer esila bana na ye mosusu azalaki kolela baventre sortele ya banyoka nkau na bondela libumu esila pasi na longola biloko wana mwana na ya mobali azalaka na angine chronique na longola angine wana libota ekangolama arrivé un moment butu moko bayeko
bake komona tata na bango soki ezalaki nini elekaki na ndako mais l'esprit ayebisaki nga ke babetaki ye kosikibota bamema papa wana c'était vers soki 1h 2h mais bayala na église soki 3h nga nazala na église te na façon bakomela na église ezalaka façon moko miraculeux baye kokoma nga nakomi ezalaki un certain dimanche mokolo ya kilti bamemi ye balalisi ye na chair bandeko bandimi mosusu bayaki bakota église bamona papa wana bandimi basala tout la mwisi ya zaza. Amen. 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 Ton Père, merci. Amen. Tout le bien ça, merci. Amen. Amen. Alléluia. Amen. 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 Restaurateur. Amen. Merci. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Si Jésus, il est mort. Kita Yahweh. Kita. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Balobi te oyo bayene bembe n'église eza po ba kokanga na pasteur na biso makambo eza biso te bakima nga na koma mutu aza na nzambe abangaka eloko te ntango nakomi nakipaki kutu ata bango te nake na nga nabandi kokipe kobongisa sonorisation église na mwana ozalaki wana alors ntango nasilisaki nde nayaki natuni mwasi na ye esalamaki kan oyo ezalaki mokolo tele bongo ntango esalamaki vraiment kaka boye abino alalaki na ye bien ye moko akoyebisa bino nga nakomaki kaka na parole ya autorité oyo ya commandement napesaki d'abord mitindo na makila ekatana babetaki kosikibota na mobikosi na babukaki moko azolo abengi ba ange baye na moko azolo bazongisi na arrêté nano hémorragie pe hémorragie ekataki alors esprit ezali déjà sekei pema etikala kaka na motolu azali kobouge suta akomaki pio nzoto mobimba alors nabengaki nanu esprit na ye ezonga esprit ezongaki ntango esprit ezongi namoni mutu ekoti afongoli miso nasimbi ye navandisi ye bato bazalaki na église bazalaki désespéré bayebaki te que nous avons un Dieu plus fort que l'homme que l'esprit qui est dans ce monde. C'est notre Jésus-Christ de Nazareth. Ndenga na yebisa yeboyi. Nakokende ko servir yo ngai moko nakoyeba nini nakoyi ko sala te. Yo zala liboso ya nyonso. Aloba na ngai va. Là où tu seras, je serai avec toi. Et sika nyonso yo kozala na kozala wana. Nga soki na bondeli pona mutu ezanga muna osala miracle te. C'est pourquoi nazala nga na orgueil te. C'est pourquoi nazalaka nga agité te. C'est pourquoi nasengaka pe mutu mbongo te. Dieu m'avait dit à la montagne de Badara que tokutani na yo na pesi yo ngolu grâce na pesi yo kende osalela yango gratuitement. Sale bondela pona batu ofele. Soki mutu ye moko abiki en guise de reconnaissance il y a action de grâce akoluka eloko akoya kopesa Jésus-Christ na église parce que Jésus-Christ a représenté na basali na ye awa na mokili donc c'est na sambeli papa wana la muki pe a témoigner
ngai kutu mutu na bimisa mbongo na poche na nga na pesi ye nalobi mwasi na yo alambela yo soso ya pembe ya bomoi po ozalaki deja mutu ya kokufa. C'est différent na baserviteur de Dieu mususu asali miracle wa ndenge wana, donc il se voit comme un petit Dieu akomi kosenga bambongo. Au contraire, l'évangile, moi je fais l'évangile avec le pain comme le faisait Christ. Atei batu na pokwa alobi bino moko bopesa bango bilei nde onga nazosala naza kobondela mpona batu gratuitement. Bandeko, prière oyo nazoyebisa yo ezali lokuta te, c'est une réalité. Lelo yo place oyo naza koloba toza lisusu na église na Kimwenza Gare te, tosi tolongwa na arrêt boutique biso toya na Ipen na Telecom. Soki okomi na arrêt ya Wenze ya Badiadingi okiti vers complexe scolaire Les Chandeliers okomona nzele mati soko landika nzela wana muke eza na courbure eza wana obuki kaka droite na yo na droite opusani okomona entrée moko eza wana vers gauche na yo entrée wana okomona pancarte ya Flat Hotel Via Nova. Biso pe toche pancarte wana tokomi église Sycomore Ministries Church ezali à 100 mètres na pano wana oye mwa nzela wana muke 3e parcelle na gauche na yo nde okokuta église Sycomore. Ezali ngambu toza na Flat Hotel Via Nova, droite na gauche nde tozali na église Sycomore. Horaire de prière na biso landanga malamu ezali mardi toza na ba prière enseignement, et puis jeudi l'apôtre Raymond Amissi reçoit gratuitement. L'heure c'est 9h, toza na ngonga 9h ti na 12h30. Wana nde na silisi kobondela mpona batu. Ngonga wana nazopesa ezali heure précise okomi ngonga wana ovandi église eza wana kiti ezali ovandi basali prière d'ouverture. Ce qui prière esili, c'est là où je commence à délivrer les gens. Boya, c'est gratuit. Et ça sans condition. Boye, jeudi, et ça mukolo, il y a délivrance et miracle. Vendredi, ezali mukolo, il y a prière. Il y a combat spirituel. Yo mutomona makambu na bomo na yo esimbate. Bambula na bambula. Mon frère, ma soeur, n'hésitez pas. Année oyo, cette année, essaye mon Dieu. Nazo benga yo pona yebi que c'est Dieu qui m'a mandaté. Na ya pembeni nuna yebiso yaka to bondela. Zambe azana posa akangola yo. Année oyo, eza ya pluie, ya révélation. Yaka mbula enoke la peyo. Makambo zele ko simba te e simba. Makambo ekangama e fongwama. Ba porte bloquée ezala débloquée. Ba miraille liboso na yo Jésus-Christ aza caterpillar katumba akwe isango nazolo ba makambo yo ezo salema ya solo. Un jour ba benga penga nakenda kotala de komoko pasteur serviteur de l'Éternel azalaki kobela a déjà la menace ya AVC. Bana na ye bande compétiteur na ye asambelaka epa na nga abenganga na kenda naza pasteur oyo ya ote fofuta caché abengi na ke na moni serviteur de Dieu, oui azalaki na menace maladi vraiment sezwaki ye moko mpe akoyebisa bino ayeka na témoigné maloba pasteur ntango aye kobondela mpo na nga na ndako nauti na hôpital nazalaki na état moko ya liwa nazalaki na état moko ya liwa nasali arrêt du cœur 7 fois mais Nzambe aboyaki mais kobima hôpital le diable m'a suivi jusqu'à la maison. C'est pourquoi na pamboli Nzambe tant pasteur azoloba fungo la porte. Nga naza pasteur munene. Mais diable abanga combat pasteur te.
ezaka nelo moko diable banga que ça le nom de Jésus. Yes. Soki Yesu aza kati na yo bakoria bakobundisa ba olonga yo. Amen. Naza pasteur mais nakomai komona même batu na ndako. Na komona ki biloko etambolinga na mutu. Et na bani ko sentir maintenant ça paralyse et AVC. Pe na bani ko sentir vraiment ba oppression ya liwa. Ozoka voix moko na kati ezo ba yo kokufa. Mais malgré pasteur batanyo so elekaki ngai et naza na cousine na ngai wana mutambemeli nga pasteur ayaki na ndako mwana ngai Yolande Meya kokota ya pasteur Olé alobelanga makambo ya malade, mais lui commence à me bénir. Mais première cible ya malobanaye et kokisami na ndako. Na moni télévision à plat. Amen, amen. Na bondelaki. Tant na bondeli, le serviteur de Dieu tant ya moninga, Zamba fongoli misu. Akoti na ndako na ye abimisi chaussure à Weston oyo baleki ne batindele na Angleterre apesi ngai alobi non akoki ko supporter liboso na yo te na ye ko yamba yo na cadeau oyo. C'est alors on attend na moni cadeau wana Saint-Esprit a mati ngai na bio za malade na ko bondela pona yo bandi ko pesa nga cadeau. C'est là où j'ai commencé à prophétiser pour lui. D'abord na pamboliye na ndako na ye na kuta TV ya kunki ya 21 pouces ezala wana nga na lobi acte oyo sali ekoleka bongo te inapercité ngai pe na nzambo nazotambola na ye na Saint-Esprit aza na nga naza coordonné na etuluku ya ba ange batambolaka na nga bakende bamemela yo TV ya plasma ya munene ochana ndako oza serviteur de Dieu okoza na TV à konki na ndako note. Cela n'est pas, je ne veux pas dire que TV à konki eza mabe ezali tant wana ya pesinga ngai na pesi ndeko na mokili oyo ya pamba pona pamba ezati ya pesa kinga nga pe na pesi muto wa l'église onyo pesa mabonza te olingi ko pesa action de grâce te oye na yo ovandi na yo olobi nzambe moko ayebike na zamobola na église babola bazalaka te. Alors nde oyo un officier supérieur alendisaki pe bana nzambe esengeli koyeba kopesa soki opesi ozwi ndenga na lobaka litie lilie litie te likolia te ezali loi la loi de la semaille et du mensonge. Soki oloni nde obuki soko oloni te obuka te soki kobuka biloko ya bato bokango moyibi. Là je suis clair par là ndeko nazobenga yo yaka séquence oyo nazolakisa yo eza séquence moko ya zana mukie makambo na sycomore esalami ya lolenge na lolenge bato mususu baye bazokangola makaka akoti na église akangola mutu mususu aye kaka rencontre tokutani na ye akangola ndeko yo umeli mingi na situation oyo situation etungisi yo maladi oyo etungisi yo ozokende kozwa kisi ndeko ngai bato ya diabete baya to cycle ekita bato ya cancer baya babika bana nzambe napesi bino shalom kombo na nga mama nene nga nayaki comme invité nakuta mpe nalingi na pasi douleur enaosala nga mpo na nga nayeba ete ezalaki cancer de sein nakomi awa douleur wana tellement elekaki na explike moto mpe abelaki yango alobi wi ebandaka ndenge wana me babondelaki nzambe ça va kisi mpenza nazalaki komela mikolo nyonso to nazalaki komela yango susu te me naye lisusu kose retrouve côté gauche namoni douleur wana susu yondosala nga na douleur ndenge naosala nga côté droite côté gauche nakomi oyoka yango susu na poids yango moni lelo na yesu nakutana na papa nayebisi me nayebi nzambe oyo babondelaki abongwani te aza nzambe likolo nango. Shalom a papa ba mama
kombo nanga maman Françoise Sion et Ali. Na ye ko témoigner monene Nzambe oyo asali kati na ngai. Oyo ezalaka bato mosusu bakendaka b'hôpital basisaka bambongo. Na ngai namoni miracle ya makasi na ngomba ya Kimunza Gare. Nazalaki na maladie ya cancer oyo nasatandaki nango te na lai na lamuki yango moko kaka ebimi nga na libele. Yango wana naye ko témoigner Nzambe. Nalali na lamuki namoni libele eza ko gonfler. Na beti kara nalali su na lamuki namoni libele eza ko sala passe. Na bengi mobali na nga na bi papa. Na lobi papa yaka otala nali nazomona libele ezosala nga passe. Nde papa lobi nini nalakisi papa lobi beta kara na bimi na zongi na ye lisusu na bi papa ezo continue ka passe. Papa lobi nanga kobanga te. Tozo kende na Kimunza Gare na ngomba okuta na papa Raymond Miss asambela yo. Nde na yaki na Kimunza Gare bandeko ezolekela ngai na ye opération sa cicatrice basali une opération on a pesé yango offrande te na côté yango service te na sali yango no côté mais explication kaka ngala bazbuzo pese tension nazo sambela momu na Nzambe azoloba nazolo na betension nazo sambela na suka sambeli pona nga nazongi na ndako parce ezalaki meto komi na tongo douleur edimné lobi nango o asambela nga 2 fois 3 fois te kaka loboko atia kinga opération miracle o non atikala komona te esalami na kata nzoto nanga yango na ko témoigner yo muto eza na maladie yo muto eza na cancer yo muto eza na problème moko ezo déranger yo ndeko na ngai yaka kofanda te na yebo sisi bambongo ebele na hôpital okepi na beglise mosusu ozwa solution te yaka na Kimunza Gare yaka na Kimunza Gare okokuta mumbu ya Nzambe Raymond Miss aza wana bato ya prostate baya babika na yebi maladi oyo Jésus Christ akoki kolembana te nyonso asilisa ngai na kuna na Kimunza komaki lokola esika oyo ya maternité to esika bato basi bakenda bato ya kilo basi ya zemi ya ndenge na ndenge o 11 mois 10 mois ozobota te o basala césarienne nga nakoloba te Kimunza aza wana aiza témoin ezalaki pene kotanga basi ya zemi après quel temps mosusu même 14 15 20 na bondeli mpona bango nyonso babota moko akufa te moko mpe abeba te bana ti lelo bazali nde oyo nazoloba problème oyo ezotungisa yo ndeko eza nini oyo nkolo Yesu akosilisa te soki osotambola esika ya baprofete esika ya bato bazosenga bambongo bazosenga badroit me biso sikoyo tosenga droit te tosengaka fidélité moto abongola motema ayamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na ye nde tinda oyo bapesinga naza na eloko nakoyi biso mosusu te soki oyambika Yesu okomi mpe fidèle na sycomore oye tosambeli mpo na yo en tout cas omona miracle ya Nzambe diti kotaki eza ya koluka te ya baformule ebele te ya badroit te opo kutana ngai fo futa opo kutana ngai fo jeton opo kutana nga opete dadi aza bato baleki ebele non ntango oyo mai ezoningana wela okweya oye ozindi mpe na mai obimi ya kokangolama tika Nzambe apambola oyo nyonso akozwa libako ya kolanda nga nazolobela likambo nesengo po tokomi na ebandela mbula nasouhaite motu nyonso akolanda séquence oyo vraiment ba meilleur vœu bonne année janvier mobimba ezaka bonne année na bonne année mbula mobimba oyo tika Nzambe ya oyo nazosalela sans mélange Nzambe wana pambola bino oyo aza na baproblème eleka ye ya komona mpe ngai oyo aza na basituation eleki yo yaka benga ngai yaka mpe tokutana kobenga ezali mabe te me
yaka tomonana mutu nyonso oza na bosenga na nga numéro na nga eza na etando ike place wana na télévision ezali banuméro nyonso mibale eza wana naza na YouTube eza na YouTube chaîne ezali kota meme omoni numéro wana kota okomona mateya na YouTube ndeko yo mutu okolanda nga mpe na YouTube s'abonner kosabone opesi biso voix na yo wana ekosala mpe chaîne ngai na biso malamu tokosala mosala ya ofele mais soki mpe osabone ezali mpe ocontribue mpe na œuvre tozosala tosenga moto eloko te s'abone landa mateya okolanda baséquence ya baguérison baséquence ya bamiracle ya badélivrance nyonso eza na kati ya YouTube na biso kombo ya YouTube ezali Solution Originale TV okliquer wana okoti okomona apôtre Raymond Amisi l'ouvrier du dernière heure azawa sur ce nazo chité nazo souhaiter ba meilleur vœu na mon amour Ange Maïmona Amisi Zambo nazo salela apambola ye avec ma fille Ereka Amisi Yaba Zambe apambola na ba bomo na ye pe na ba classe azosala vraiment nazoloba pona mutu nyonso akolanda biso na etando ite Nzambe apambola ye Nzambe amimonisa tangu yozolanda biso kotia doute te yaka omona biso kutana na biso okotoye pe si église Sycomore omona yango soki omoni ezoleka na kati c'est alors okoyeba kojuge biso na musika te toza baserviteur de l'éternel les ouvriers du dernier heure bangonga ya suka nde ngai oyo napesi père spirituel na nga papa Félix Kabala mbote bele na mama mbote bele vraiment ba gros bisous na baboti na nga oyo babunda bakolisanga spirituellement sans oublier mon pasteur Yaba Kumbi avec son épouse maman pasteur Yaba napesi bino mbote bele place bozali ba meilleur vœu de nouvel an bonne année na papa na mama kolandanga na ndaku libota nyonso église Sycomore ngeli bana nanga Sycomore bana nanga nyonso na o nyonso ya kimwenza boza bana Sycomore nkona ya Sycomore za kati na bino église Sycomore bokangola mana église wana lelo ngai moko yeyo na ekopesa bino mbote na souhaite bino ba meilleur vœu mbula malamu Nzambe nanga akomaka Nzambe na bino apambola bino o nyonso mwana Sycomore o nyonso ayebi Sycomore ngai na bondela pona ye aya na problème azwa solution nazo bengisa yo na mbula oyo zonga église Sycomore yango wana esi efungwami bino nyonso bozonga dona bakombo eza ebele papa Emmanuel bozonga mama Marie bozonga Benjamin bozonga bino nyonso Rebecca Ida banani nakokotanga bozonga libota na nga Koweït bonne année baleki bayaya papa bonne année nazopesa technicien maison solution originale bonne année belé nazobosa na solution originalité solution originale nazali partenaire après Jésus-Christ yé parce que Sycomore za na partenaire te yo mutu kolanda ngai soki lilobo esimbi yo yaka pe otia libanga na yo moko na kati ya mosala Nzambe église na pesi yo adresse église ezali na Ipen na Telecom soko tuni kaka tokomi na Ipen ozwi moto lobi botikanga na Flat Hotel Via Nova soko komika na Flat Hotel Via Nova biso toza na gauche Flat Hotel eza na droite de référence yango wana très facile otunika komi wana bite wapi église Sycomore komona na mire moko bakomi wana Sycomore Ministries Church toza wana bandeko boya
boya kotala pe loboko nzambe na bomoi na biso boya kokutana pe na chamakanda a changé bomoi na bino place nyonso ozoleka toleka toteyaka sango malamu totalisa ke Jésus-Christ nde azali Seigneur pe Sauveur. Jésus-Christ apari ye mosusu aza te, mutu moko akokosa yo te, mutu moko akodistraire yo te. Eza kaka kombo moko likolo ya banganga, ya bandoki, ya ba occultiste nyonso, eza kaka kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Même basali semblant avant ya liwa na bango bakimelaka pa Christ. Vaut mieux ntango oza na bomoi luka nanu Nzambe yo moko, luka Christ akota na bomoi na yo, akoma unité de production na yo. Nyonso oza nango besoin, Jésus-Christ akopesa yo. Shalom na mutu nyonso, kimia na mabota na bino, na bandako na bino bisika bokolandanga, Nzambe nazosalela apambola bino, oyo azobela nazotinda kaka liloba moko ya nguya ke maladi wana epakata mbango. Oza na ba souci e libere mutu, souci e bima, oyo azana situation oyo eza comme blocage e kweya. Naza coordonné le col serviteur de l'Éternel, oyo telemi ne tumbe lopezo loba maloba oyo ezana nguya. Tika Nzambe onazo salela apambola bino, Nzambe onazo salela ayeba kotombola bino, Nzambe onazo salela na mbula oyo situation na yo kezala banani ezala ya libota na yo moko balinga te, Nzambe ako changer situation na yo soki yo oye koluka ye. Nzambe apambola bino, Nzambe amimonisa, Nzambe abundela yo, Nzambe asalela yo bolamu. Liboto ezanga kimia, na lobi kimia kaka ndenge bozolandanga na ndako na bino kimia ekota. Liboto ezalaki ya kolela, bandoto mabe, banya okolela, banya wana bango nyonso na bandoto eyamba kake. Kimia na Nzambe na mabota na bino, na kombo na Yesu Kristo. Nzambe oyo abenginga l'ouvrier du dernière heure, parce que ndenge naza wana na telemaka lokola Jean-Baptiste nazo belela ezala na balabala, ezala na zamba, ezala na église, nazo bakaka batu babongola mitema, batu baye pankolo Yesu. C'est ça le vrai message ya koyebisa peuple de Dieu lelo, peuple de Dieu basi balembi ba prophétie, peuple de Dieu bayebisi bango makambo ndenge na ndenge, ma changement et monanité. Peuple de Dieu bakomi na besoin ba mona ki mona mesu. Koyoka bayoka mingi. Cette année ezali année oyo ba vivre ba simba ba promesse Dieu va faire encore et si et umeli batu ba mesani na slogan wana lelo ekomi batu baya ba simba batu baya ba simba batu baya ba mona batu baya ba kangolama ba oyo nyonso bazali kolanda Jésus ta ozolanda ye bazali kozonga lolenge bakendela te na sikomoro pe soki yo ye okozonga ndenge oyelaki te, okozonga ndenge okotelaki te. Po tozana Nzambe onazobenga chamakanda. Donc diti kotaki Nzambe ya solo waloba nanga kende na kozala yo na kenda Nzambe wana tilelo nazo servir soutien zo utakaka na lola ndeko nazobenga yo bebisa bambongo na bisika mais lelo ya cause la partenaire ya Sycomore Ministries Church ya église ko soutenir yo pe ko mona makambo na bomo na yo e ko changer mbote na mutu nyonso ba ona so kolanda ngai Nzambe nanga apambola bino Nzambe nanga asalela bino bolamu 2022 oyo eleka yo inaperçu te 2022 la muka bande komoko bakomela biso réveillez-vous donc la muka ndeko. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Il se montrera et il se manifestera au devant de vous. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus. Amen.